Na kati ya saki na nga natambola mpe na CD. Nde tozosala na oncle Gilles Dikando. Gilles Dikando abi sala effort. Sala effort osimba CD na maboko boye, eza valeur. Fallait abimisa album Tokos. Eya na ba site internet, na ba vente, na ba vente en ligne, mais na physique pe vente physique pe ali. Omona album ya Tokos wana ezali, o comprendre, na vérité même. Album pe ya ya ve ya Vensone, c'est de la semaine. Eya na ba Vivo, eya na ba iTunes, mais na CD pe ezali hein. Moni CD eza eza ezali eza éduqué, eza manière le plus rapide hein. Ebima ete vie ya ba possibilité, vie na bato bakoka kobimisa ba biloko yango wana. Non non, soutenir album. Te mutu te. Mais ba Kofi Central ezali Kofi Central. Ebimisi ba ba Ibrator, moi ba ba Jia Maro. Bango te Ibrator aza frère na biso ayembaka bien. C'est un grand chanteur. Moi je papa chéri pe aopesa mo chance. Na bi hein. Ibrator mutu abimisa ye fabricage to changera idéologie te. Ça Kofi Central. Te. Oh. Album na ye nini comment plan B ezalaki moto atravaillaki album ezalaki bakabwani mpo ani peut-être bacontinue naboyi Kofi Central te eza bien mais eza mpe vision te fo bato nyonso bazalaka kaka kuna bajeune esukaka ndeni esukaka komona mokolo bakomoswana na mwana moke esukaka komona bango susu bakaboli ekomi ya baparquet. Voilà, donc c'est ça. Donc eloko to nango mpasi, les gars qui ont vécu dans la musique congolaise, ils n'ont pas pu protéger la musique qui vient après. Congo Millennium, Congo Millennium. Lolenge moko te kaka bozwi te eseni mama Nzambe apesa basusu bomengo po bato babikele bana bino babato tosalaka misala epa na bino bino mpe bofutaka biso po tozwa moyede. Kasi bino bokoma mitema mabe, lifuti ezalaka te. Kaka bino bosepeli bomeleke bomoloko, biso tomonaka pasi. Ata oleli lokola okufa, ekosala bango rien, eza na ntina bango. Ezali lokola lisese ya scorpion na ligorodo. Scorpion asengaki lisungi epai ya ligorodo. Ememanga na mokongo, okatisa ngai ngambo ya ebale, moninga na nga. Nga nayebi konage te. Ligorodo alobi na ye boye, yo oswaka na yo mwanza, ememeli ngai na bolingo yo. Voilà, on est là, branché, scotché, suivi sur www.congomillennium.com. Merci beaucoup infiniment à tous mes fans, à tous les abonnés de congomillennium.com. Moi, votre humble servante H Maman CC de la presse congolaise. Boyebi car émission exclusivité news. Et la ramener ma solo et ou la kati racine, la kati source. Donc là, je dis un grand merci, na ba fan tout. Oh bah messana ko soutenir Maman CC de la presse congolaise. Et boyebi car moi ma solo masolo ti lelo tokwei epai ya koko eh, koko bakoko ya na oyo. Donc euh, tokobeta mwa masolo mwa moke, toye kosurprendre ye en pleine répétition. Tokobeta mwa masolo mwa moke. Nga mona kamwe, je ne croyais pas et nandimaki te, mais étant que je suis sûr na ye par rapport ya ndenge asalaka mosala na ye, orchestre evandi de grands bachanteurs. Chamo nayoki awa e bapatron e chamo nayoki awa, toza bongo na ye Lobebe, à qui je dis meilleur V, mieux vaut tard que jamais, meilleur V, bonjour, bonsoir. Ouais, merci pareillement. Donc, moi aussi, je vous réciproque. Donc, joyeuse fête du mois de la femme. Donc, voilà, parce que oza mama, eza mwana bino, toapeka na mars ntina suka nango nde calendrier ochange. Voilà, donc bah, bonne fête à toutes les mamans qui se trouvent partout dans le monde et particulièrement nos mamans congolaises. Voilà. Dans la première position. Voilà, voilà, merci. Yalo bébé, tomoni nandimaki te orchestre evandi boye après d'avoir bato ebele bande kobanga Lobeso, est-ce akomemela biso nga biloko andolambela biso kuna na maison mère? E namoni orchestre evandi e ya Lobeso ovandisi eloko boye na ndenge nini? Bon, nga azalaka bien formé, nga na soda oyo nasilisa mpenza formation na mwana classe oyo étudiant mpenza ntangi asilisaki eti na ba niveau académique, nazwi badiplôme nyonso tu ya musique, parce que babi l'orchestre Wenge Musique Maison mais eza école de formation, hein? Nga azalaki bien formé parce que kosala 10 ans na institution ezosika moko oningana te, c'est pas moindre. Batalaka basala yango te, sauf que les chanteurs qui les font. Mpe bobeta rumba, oyemba mpe rumba? Te, nga na oyemba te, na accompagne nde bango parce que nga na lumière, naza éclaireur, nazalaki mpona guide kaka coréen aza wana. Donc voilà, donc nga naza beaucoup plus na folklore mbonda nde, mais nayebi rumba, nalingaka rumba makasi. Na baparolier? Te, parolier eza Coréen Kinsantina, c'est lui qui est l'auteur compositeur de la chanson Faux Patron. Eza nzembo nanga te, nzembo ya Police Star Coréen Kinsantina, ye moto akomi yango. Nga na olobela yango to parce que eza groupe na biso, monopole mpe ya parole, donc la bouche autorisée quoi, c'est moi Lobeso. Voilà, c'est ça. Na lokola porte-parole ya groupe, nga Lobeso, en même temps fondateur ya groupe, en même temps financier, makambo nyonso na ngai. Voilà, corps aza directeur artistique, voilà, fondateur, mokolo groupe, hein? Voilà, c'est ça. Voilà, yalo bébé, tobenga yango groupe d'accompagnement ou bien groupe orchestre vraiment? Te, maman, c'est ça, orchestre te, eza groupe. Ya be même groupe d'accompagnement te. Groupe d'accompagnement, c'est Fally qui disait ça, qui dit ça, ok, hein? Oyo eza bena groupe que non, muna moto aye na port na ye mpo tosala fusion ya baesprit musical, toyeba eloko nini epesa biso mikolo ezoya. Voilà, obwakeli biso ya nayo, mais comme si eyaki na moto moko et après edose. Te, ya makambo mboka, mboka ndenge etambola nde mpe musique etambola. Mboka bato esaleli oyo teta mosusu promotion moto ebomaki to ndenge? Kasi te, kasi yango eloko wana ekiteli bato nyonso ti, ekiteli bato nyonso tu. Ya nao, c'est bon, son eza bien, esprit musical eza bien, conception clip eza bien. Félicitation mpe bravo na bato bazwa idée osala clip wana, na bato basalaki idée. Ezalaki yanga ke to illustre batableau ya baprêtre oyo bamarka histoire na monde, ozo comprendre? Marke totia bango nyonso te, tobai na afrobeat mosusu ya foto tia sikoyo photo ya bakanza e mama Anuari te, photo ya Mzee Laurent Désiré Kabila amarka époque, totie mpe photo ya nani, ya nani, ya papa Mobutu. Soki ekopermettre biso tosala baidée, soki eza nde yango wana oyo totikali nango. Album. Na totya mpe ya Thomas Sankara, c'est un Africain. Totya mpe ya Thomas Sankara, totya mpe ya nani oyo ya Senghor, parce que nga na beaucoup plus na baafricain, na beaucoup plus na baafricain. Na président na biso mpe? Oyo ya biso, oyo ya biso ya turo bongo aza président bo mabe te. So esengi to illustre, to illustre te, mabe te. Yo olingaki te? Président na biso. Président na biso. Toute autorité vient de Dieu. Ata nde baosala makambo na bango, baosala wana bokonzi, Nzambe nde moto andima yango. Baliaka na ye, baliaka so basisi olia na ye, bango bacréele rubrique bagenre. Toyebi na biso yango, toyebi na biso bagenre, toyebi yango. Album eza intitulé de combien de titres? Bon, toza na 7 titres mpo tokende mosika mosika te. Toza na 7 titres. Emoni kowumela, c'est aussi bien. Tozwi moto asala duplication niveau ya Kinshasa, Brazzaville, Kinshasa, azali vi na so Greco Musique, ayaki awa. Donc je l'ai fait venir à la répétition, il a vu la façon avec laquelle nous sommes en train de bosser, donc il a aimé, andimi kota abi kosala makambo na bino nyonso tout. Bofuta ba bofuta studio na bino, bosala ba vidéo na bino. Je dois m'occuper seulement dans la duplication. Eloko esala biso bien yango. Donc tosambelaka Nzambe achange idée te, achange maloba te. Po so omoni moto azwi idée, achange maloba, esalami trop. Yango moni disque ezwi retard. Mon souci en était que ntango naotambola na kati ya saki nanga, natambola mpe na CD nde tosala na oncle Gilles Dikando. Gilles Dikando abi: sala effort, sala effort, osimba CD na maboko boye, eza valeur. Fallait abimisa album tokos eya na basite internet, na bavente, na bavente en ligne, mais na physique mpe, vente ya physique mpe ali. Omona album ya tokos wana ezali, ocomprendre, na vérité même album mpe ya Vensone, c'est de la semaine, eya na bavivo, eya na ba iTunes, mais na CD mpe bo ezali. Moni CD ezali, eza éduqué, eza manière le plus rapide, hein, mpo na biso bato mwindu. Omoni téléchargement eza nanu instauré totalement te na biso baafricain, et beaucoup plus biso bacongo. Parlons de l'Afrique en général. Eya beaucoup plus mpona baaméricain, bafrançais. Comprendre, eza bien mpona visibilité. Oloke bazwa esu badouane, bo bando futa mpo eloko ekende ntina Australie, mais internet ekomisa yango. Mais na ndenge ya makambo ke bato bacomprendre makambo bino bosali, il faut CDL. Vraiment. Obi sept titres, combien de génériques, rumba? Bon, toali na, toa na trois rumba: Faux chrétien, Valentin Vangus na 42 secondes. Toa na deux génériques ya typique, toa na deux folk ya mbonda, esali 7. Faux chrétien na mpe maison mpe mpe naokanzi momo faux. Faux chrétien moto akomaki kaka, akomi siko ana elumbelumbe faux patron, parce que ana bafaux fongo eza so 4. Ana faux patron yango abimisa, après abimisa lisusu faux dirigeant, to mpe na faux pasteur. Featuring otiki kaka bamusicien basexprime na yo moko, bien bafeaturing? Te, biso moko, biso mpe to bato basali babengai biso te. Bino so bobengi bato, ekomake yo. Bon, mutu tofaire mutu to mutu tobengaki aya eza eboa. Tobenga mpe Merlin Bouton na déplique. Voilà, bato tozalaka na bango, bato baproblème te quoi. Je n'ai pas dit que non, bato mosusu bato baproblème, non. Bato ke omona ke non, omona neti déplique avandaka ye mpe avandi, atali répétition, tu vois, nande na so mosusu izipa oyo alongwa, ye mpe ayaka. Voilà, ye kuta asenganga na bwaka ye na disque na ye. Bon, naozeleka so akomi mpe na otie les voix, ocomprendre. Eboa nde asa ayembi nzembo faux patron wana. Eboa ayembi deya kano na likolo na bachanteur na biso mpe bayembi, esali bien fort. Voilà, 2017 euti osila, ya mabe nini oyo remarqué et s'est passé na monde musical na bino? Bon, premièrement, no mabe eleki, eyeleka na monde, non seulement na monde na biso na mboka, makambo etambola. Mingi na musique. Mingimingi na musique. Bon, ok, merci. Eza kaka ke non, musique bamesani baya lisu te. Bato bamisaka mpo na musique baa na bango lisu te, comme on dit, les producteurs quoi. Bato bazali ke non, bosala boye ya mise mbongo, ils ne sont plus. Tokomi kose battre na baeffort na biso moko. Ntango mosusu ovanda boye, président JC Mosaka atindeli moins 500, moins 200, moins 100, ozo kofuta nango studio. Oncle Gilles Dikana atindeli mbongo po osomela ata bapetit miliki, okofuti nango studio. Donc omo privé bapetit, osala osala studio. Soki osali bongo te, babaki o asila, akufa. Mpo na Congo basilisa bamusicien, oyebi yango bien, basilisa to asila, ocomprendre. Donc difficulté ezaka yango tokomettre na 2017. En plus topromete bato ya disque fm ya 2017 ebima ete vie ya bapossibilité, vie na bato bakoka babimisa babiloko yango wana. Non, non, soutenir album? Te, mutu te. Mais bakofi central ezali. Kofi central ebimisi baibrator, mwa bajia. Maro te. Ibrator aza frère na biso, ayembaka bien, c'est un grand chanteur. Moi, je papa chéri mpe aopesa mo chance. Nabi Ibrator, moto abimisa ye fabricage. Tochangeaka idéologie te, totika koboya bato na na kati ya Kofi central. Te. Album na ye nini, comment, Plan B ezalaki moto atravaillaki album ezalaki? Bakabwani mpo ani? Peut-être bacontinue. Naboyi Kofi central te, eza bien, mais eza mpe vision te. Fo bato nyonso bazalaka kaka kuna. Mais to mosusu lobeso ozwa chance ya koapproche bamusicien mosusu te po makambo atambola tambola te, nalinga yango te. Omoni nga na mutu motema esukaka. Omoni valeur ya mutu ekitaka ntango ozotambola tambola tambola. Moi bitambola tambola ezalaka faux, ezalaka faux. Il faut yeba d'une manière bonne nini nakoki kotoke moto. Bon, mpona otoke mpona motifi nini, on se connaît bien les Congolais, toyebani bilongi, toyebani mitema te. Moto mosusu oyo koluki na ndenge bien ke non, grand frère etianga maboko, ntango opesi mokolo akomotumba yo, ocomprendre, akomotumba yo, okokota mpe na lopango, batieli yo caméra ti, ocomprendre. Babiloko nyonso wana, so oza censé mama kokaba valeur te mpo na souffrance. Mama Sese Kokaba valeur te pour la souffrance. Si tu veux devenir gros ou tu veux devenir grand ou grande, il faut assumer et assurer et accepter la souffrance dans la vie. Po bato ba marquer histoire lelo ba souffert na vie. Bato lelo zo ba soto kendo luka bango ba souffra pe na vie. Je n'ai pas nié Kofi Central. Na nié Kofi Central te. Na nié pe soki ba Fifi Central te oyo yebi wana te. Na nié yango te. Eza ba label ya bien. Mais par contre, il faut comprendre ta ba sangisa ba jeune et suka ndeni. Et suka komona mukolo ba komosana mona muke. Et suka komona ba bango susu ba kaboli ekomi ya ba parquet. On comprend. Voilà donc c'est ça donc et l'autre on pas si les gars qui ont vécu dans la musique congolaise, ils n'ont pas pu protéger la musique qui vient après. On comprend. C'est ça. Voilà, ya lobebe tokomo chuter vers la fin, totikala biso na répétition, nayebi te un mot de la fin na ba fan na yo pe obombeli biso nini po jusqu'à ti lelo tozela tosanti lobeto pota wana toyebaki mpena ya lobebe babinisaka biso tokata bafumbwa vraiment ti sikoyo tosentir topatiente kaka toyoka ya lobebe. Matako akenda. Merci à tout mon ami privé de tous les tous les Karim Attaque toyoki na bango na Watis de to toyobeka bango bamirinda masanga kala. Karine naza boye na sungu nasala baexploit te lobeso moto asala sur exploit te ya loka papa oza papa lutu asala exploit moko boye non, il doit toujours gratter comme d'habitude. Boyoka bosepeli parce que mongongo se sepelisa bato, mongongo ebinisa bato, eza kaka na performance. Donc qu'est-ce que je dois faire? C'est du performance, na augmenter, na améliorer la vitesse et l'intelligence de ma musique. Esili o comprendre hein? E nango te bato bazalanga na osala espagne na osala eya président de la République oyo toani lelo Kabila Kabange, espagne bino bolinga asala lisusu ana espagne mosusu asala te. C'est lui le président, o comprendre. So abebi ke non, nabimisi dauphin, nabimisi dauphin na ngai yeyo. So ayebi ke nasala élection, élection mpe yango oyo, o comprendre. Ana histoire meka to mosusu akosala te. Oyo ya lokwa lobeso nana meka tongo te, bato bakozala basa bayokaka non, ah, abwaki bien te, abwaka nde ya bien ti, ah, ayembi mbondo. Mais c'est grave yo bozela espoir moko te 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 te. Baespoir wana bino booloba na makambo ebele, bato mingi bahypothèque bavie na bango mpona makambo baespoir. Lelo mpe bavandi boobina ye, mais azolela avant na kati ya ndako, azolela ntango abima na tv, abimisi elongi moni endika na danger. Moto aya danger, bato baya danger, bato ya politike na bato ya primature nde babetani makofi kuna. Ocomprendre, ocomprendre, bato baya danger bango wana. Biso bamisie toyaka danger te, bamisie bati kokosa baka danger. Puis succès eza ebale lelo, soki otoki osisa yango te, yebaka elobeso mpo ya otoka lobeso mpe ntongo otoka osisa yango mpe te, déplique mpo ya otoka, ocomprendre. Fabricas mpo ya otoka na ndenge na ye, ata azotoka aokita ntango akota studio akomi nana na studio akomi normal ti ntango abimisa ye so atoki. Oyo biso nde toa toa normal, ntango tobimisa sikoyo toki totoki, bato bakoma kosavre mpe biso. Yo mo olobi oyoki nzambe faux patron, biso toforce ondima yango te. Mo oyoki yango, oyoki yango, olobi yango, ocomprendre. Donc kandi oyo osepeli, merci. Oza na mwasi, basi baka na makambo, bato nyonso bakosepela nango mpe kaka bongo. Nzembo oyo non patron, parce que seulement qu'au Congo les gens font travailler les gens, font travailler les gens, bafutaka bango te. Ils ne payent pas ces gens. So déclaré babengani yo, esika kofunda mutu te, ocomprend. Yango yango asala nzembo wana ya faux patron, c'est ça. Président JC Mosaka, Alain Libanais, Alain Libanais, tikala bwaka na ndenge ya Fatima te. Yango ezobeta na répétition, tobeta biloko ya papa ya kala, toboyi biloko ya bato ekoma oyo, toboyi na biloko na biso embadi. Alain Libanais, Elvis Alomba, mokonzi ya Waterloo, hein? Emani Mambo Ituri Materazi, Iborantama Kiborantama, Super Mike, Super Mike Mavoka Boda Luvangadio, Yannick Yabos, Kim Kimbeni, machine ya mbongo, vie na ngai moko Peter Diabanza, vie na ngai moko Bienvenu Nkusu, napesi bambote ya tro. Tobosani bino te, Papi Matalatala, bas Miroir d'Acosta. Biso mpe tolia te, liaka yo. Po Papi Matalatala, mais fo bando bwaka ye. So Papi Matalatala. Bandeke ezwala wana, pesa mama Cesalia, yo fo bwakaka ye na bemiso so. Nga Papi Matalatala, soif de servir les autres. Otindeli nga lien, natindeli atala bi bon, zwa mwa 300, napesa petite sœur na wana alia. Ye azalaka ye apesa mpo bato bayemba ete azalaka motema malamu. Donc il partage le pain qu'il a avec ceux qui n'en ont pas. Soif de servir les autres. Donc motu moyenge nde natikali boye, so moninga tosala studio na naza boye, natie batentire boye, naloba na makasi boye. Papi Matalatala na PDG Oscar Bokoloma Ewawa na bagile Dikando, babienvenu Kusu. Ba na nga ba José Ntumba Mukanda, ba ya Gabi Dubile Ntumba Galette, tu comprends? Ba tout en tout cas on a pipo hein, comme dit Fabrice. Voilà, merci beaucoup là, professeur Là, j'ai dit un grand grand merci beaucoup à mes fans. Donc, euh, merci beaucoup, merci beaucoup. De loin et de près. Merci beaucoup à mon maman chérie, le parent, euh, parent, hein, la parent de Paris, euh, m'a dit maman Anne, hein, maman Anne Veta. Donc, euh, maman Anne Veta, la parent de Paris, en France, en France. Maman Anne Veta, la parent de Paris, en France. Et là, j'ai dit aussi un grand merci à notre maman chérie, hein, notre maman chérie. Maman jolie Victor, la grande du à papa, parce qu'elle est de la presse, toujours bien habillée, même au à Paris, eh, Babi Mimi, Aïcha Yantoula, maman la Victor. Merci beaucoup à toi, Aïcha. Eh, Yantoula, maman la Victor. Merci beaucoup à mon vieux Christophe, euh, Christophe le doyen. Christophe Lams, Lams, aigle jaune, aigle jaune. Merci toujours mon ami privé, Babi Moni Karim Atakou. Moni Lams, aigle jaune. On est là en pleine répétition. Il y a leur beso. Tokenda mionga na watis de to. Boyebi mama sese soit kiti, tobi toloba loba loba te. Ah donc euh, merci beaucoup Babi et lelo Eliezer de de la presse Koti Masolo. Voilà, merci à Jordan Kambala. Merci beaucoup Bozaki tellement et bele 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 bele. Ya Rolanda biso, merci beaucoup à mon vieux Lex Longelo de Bundes. Merci à toi mon vieux, merci à maman Néné Landou, maman Néné Landou. Merci à toi ma maman chérie, merci à ma consoeur Jaël, joyeux anniversaire babi tomelaki, toliaki. Ya bango balekisaka ya biso tobombaki mutabatani aleki oyo na mayele. Donc euh, d'ici là, portez-vous bien, bon site et programme sur www.congomillennium.com. Bye bye. Congo Millennium.